Selon barumeur, baccc nde toyoki, apparemment tu as une guerre avec Blanchard Mosaka. Bino na bino bana Kitambo, nini ezolekana entre yo na Mosaka? Nayebi ye te na ata oye moni o puissance vi apesi nga. Mosaka quand même doyen na. Nalobi boye, babénédiction ya Kofi Olomide na Cindy Leki ezo accompagne nga. Aza Mosaka te. Luka kolia na yo, luka komela na yo, tika komba komba Quadra, tika komba Cindy Leke. Soko toko koloba te, zongela vite. Alobeta na Izi Kitambo, Izi Kitambo bazongela baentraînement na Vélodrome. Yebisaka bango. Izi Kitambo, Izi Kitambo bazongela entraînement a na Vélodrome, atiaka vite abi. Wana kala, le passé. Aluka kolia na ye. Vie, pardon, nga de Jube frappe encore, soda makasi. Luka kolia na yo, luka komela na yo, tika kombo ya Cindy Leker, tika kombo ya Kofi Olomide. Na bete kao na Mirador Télévision. PDG Michel Adiluya, son âme repose. Na beta ye. Mutu Quadra kora ndima. Aza mokie. Le savant Quadra kora. Nini? Savant. Nini? Abenga Mosaka le savant, yo ozoboya. Chronique musicale ya lingala facile, kileloti modernisation, verbe na bete na verbe. Ah. Okosi. Na bete na verbe. Bobi keno Quartier Latin ezalaka bana basi te. Quartier Latin, boyebi ne bana mibali. Bomona bavie na biso, basuzuki luzumu baleka, basomono baleka wana. Bomona bavie na nga lokola bamboshi lipasa baleka, ba CNL maestro baleka wana. Donc par rapport à image. Bafally Ipupa baleka wana. Nani? Fally Ipupa aleka mpe na Quartier Latin. Te. Ah. Oh, te, nde nyorobo yango ye mo alobaka aleka na Quartier Latin. Yorobo yango ye mo alobika aleka na Quartier Latin, tomoni mpe na quartier. Tokangi, tobimisaka ye mpo mokili emona ye, yeba ye. Après. Par rapport à image, afa prodige. Ah, générique ebetaka te, simba te. Biso obeta générique ya Bradabesimba. Ye oti na Quartier Latin, ekolo wana eza ya rumba. Mais topesaki ye cours. Rumba, rumba, tosentir bamede ekangi motema na Bikodonozor ekangi. Nebukadnezar ya Nabucodonosor te, Nebukadnezar. Oh, Nabucodonosor. Nabucodonosor ezalaka te na langi nini? Ezala te ndeni bongo Fally amine motema na Bikodonozor. Nebukadnezar. Wapi okomi neti? Roi Nebukadnezar, Nabucodonosor ezalaka te. Bosco, Nebucodonosor wana ezali. Topesa ye makambo, tobimisa ye maternité ya Quartier Latin. Quadra abimisa yo mpo mokili mono oyeba yo. Eza problème te, parce que Nabucodonosor wana yo ozoyisa biso ezala Nabucodonosor te. Nebukadnezar. Parce que Nebukadnezar wana elakisi? C'est un roi ya Babylone. Ah, ok. Nzambe oyo aloba Dieu n'existe pas, Nzambe abeleli ye: Nebukadnezar tie futi. Ah bon? Eh, abeli liboma, akoti zamba. Aolala esika mona banyama, aala pendant 7 ans. Après Nzambe azongisi ye mutu. Après Nzambe atie su na avant na royauté, avant su na trône, roi Nebukadnezar. Ah bon? Papa na Belshazzar. Ah. Oyo balekiti sur la muraille, mène, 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 teke, teke, parce oyo Nzambe aloba ne: j'ai compté les jours de ta royauté, j'ai mis fin, tu as été pesé par la balance, je te trouve sans valeur. Ah bon? Aujourd'hui ton royaume est divisé en deux, donné aux Perses, aux Mèdes. Nde Darius ayaki, amataka na trône, ezalaka Nebukadnezar, Nabucodonosor te. Nde baprêtre baalaka. Bakabela ye apparemment kutu eza wu lopango ofele. Moto alasaka nzela, baza toujours na nsima na ye. Kolinga toyeba moto aleki na nzela, mpo nzela eza mo nyonso alekalaka na ye. Luka oyeba moto asalaki nzela oyo ozolekana. Ndenge vie alakisa bango Bercy, vie alakisi bango Olympia, vie alakisi bango Zénith, alakisi bango clip fo ezala kitoko. Ntango ota conception ya clip ya Kofi Olomide na TV, omonaki makambo. Jubelesa garçon suisse Merisi Ndani Ndani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa National Golf na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe, oyebisa Onete Elekue oh. Oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa Rubibi. yo nani oyo yebi nga mobimba na bomano wapi. Merci très cher ami fidèle internaute, vous nous suivez de partout à travers votre chaîne Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci pour la confiance. Obopesa na biso Alex Ngandu mwana muluba le Benjamin de la presse mwana ba mama autrement dit mwana Nzambe nazalaka toujours wana mpona kosala no boulot. Merci na confiance, merci na ba remarque, na ba appel, ba message tout oyo bokomelaka biso. Tosala kaka effort ya kobongisa mosala mpo bino bozala toujours satisfait, bolemba te kopartage ba vidéo, bosabonner massivement na chaîne na bino Concept Touch TV. Un grand merci à chef Fenech Mokonzi à la réalisation. Merci infiniment à maman Fi, maman Masolo ya papa Audace Milandu, mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine balobi la puissance, respecte toujours la puissance. Big dédicace à toi Romy Irachomba, un bon tonton qui solole avec le vrai cash. Romy Irachomba en direct à Paris balobi Moutikile ne tombera jamais. Big dédicace à toi aussi Reims Mouya Hey Vampire depuis quelque part. Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, Motomoko, bien toujours à la recherche du trésor. Un grand merci à l'ingénieur Dominique Kialanda. Mon papa depuis Luanda Zotel Abiso, pourquoi pas faire un clin d'œil au jeune boss, le fils du pays, Apa Chamoupe. Moi, na maman Linda Zolanda Biso depuis Paris. Je pense l'introduction de l'attaque, vous comprenez que tozana Eddie Djoubek, il nous a invité dans la chef Fenek Mokonzi, sur toi-même langage. Fongolanga na solo na invité Djoubek, bonjour. Bonjour mon ami, bonjour na ba Kofiette tout, ba Kofifine tout, ba Moura bonne musique. Bonjour na communauté congolaise mobimba, obola nanga à travers le monde. Bonjour na ba communauté africaine mobimba de Djoubek qui parle. Mbala manga international, bonjour na ye moko Quadra Koraman. Nzamba musique ya Congo. Abada, vena biso aboga, alinga biso ba petit ne trop. Matikela azo ba petit ne tante. Biso pe ba petit na ye tolingaka ye bongo par rapport à image. Bonjour na ye moko la reine star Cindy Le Cœur, parce que na RDC na kati ya mboka oyo la République démocratique du Congo na bana basi mutu aleki Cindy Le Cœur aza te. Cindy azopesa makambo à la voix angélique, à la voix d'or, la reine star. Par rapport à image apesi bambote ebele, donc ve nanga Sandra Kazadi lisasi. Lisasi Sandra Kazadi makambo. Namoni su Mama Rifa na Londres, namoni oncle Rese, oncle Rese napesi bambote ebele ebele ebele. Namoni vie nanga Edi Diora, vie nanga Edi Diora bambote ebele ebele. Par rapport à image masa nanga livre sterling nzama mo fleuri, donc batutu ya quartier latin boninga Quadra Koraman Sonia Mbeli icône musique ya Congo, monument vivant musique congolaise. Voilà, merci beaucoup de Djoubek. Oza déjà la carte ya quartier latin. Bato bazozala na mwa confusion parce que ezolobamba de Djoubek porte-parole, de Djoubek directeur ya marketing, directeur ya communication. Mais qui un peu éclaircir biso rôle no pendant la quartier latin fait ezani. Naza attaché de presse et de communication, il y a la reine star. Okay. Cindy Le Cœur, il y a Koffi Olomide, Quadra Koraman, Sonia Mbeli. Ok, voilà, to solo la maman masolo ya Koffi Olomide, Quadra Koraman na quartier latin tout, toza déjà na légende déjà bimaki année passée. Ba fin, presque fin déjà année passée. Évolution nango ekende ni légende ekende. Légende ezokende kitoko, ba bazo consommer la bonne musique de Koffi Olomide, Quadra Koraman ou Aratarate. Artiste oyo sur le plan discographique, il a totalisé 25 albums. Et puis 45 ans à règne. A régné pendant 45 ans. On a déjà pardonné quand on m'a tout ça, tout peut c'est un programme 45e année à carrière à Koffi Olomide déjà Bokende, Côte d'Ivoire, pour la honorer en Côte d'Ivoire, na concert mon Sophie Hotel. Sofitel Hotel. Sofitel, Sofitel. Sofitel Hotel, tozwa Côte d'Ivoire, bana Côte d'Ivoire, bato Abidjan, balobaki, balelaki mingi, Quadra Koraman, Koffi Olomide, Songa Mbeli, akita na Côte d'Ivoire. Bayoka légende. Premier volume oyo baomba lipasa bayembi, oyo bablana mosaka bayembi, oyo babobi Ronaldinho bayembi. Mais blana lingi ya suko mwa mosaka na te ba mobenge blana maana na yo ozongisa kombo mosaka. Kombo na elongwa ti. Bablana bayembi, ba bain de chambre bayembi, ba vervex synthé babeti, ordinateur asala animation. Na masa na mukusambwa, c'est si fort, c'est si important qu'on ne peut pas décrire, c'est indescriptible. Ba bazo savourer ba nzembo lokola ba Samuel Eto'o, grand prêtre Samuel Eto'o. Nzembo ya Samuel Eto'o ekangi partout, donc par rapport générique ya mbembe yango, moni conception ya clip, moni conception générique, parce que Koffi a raté. Asalaka toujours avec adresse, avec intelligence, avec adresse, avec compétence. Atrouva toujours moyen ya koparvenir mpe ya koobtenir baresultat oyo eza toujours positif par rapport à image. Bamaître lokola Maître Kwete, hein? Maître Kwete, Maître Kwete, bave na nga, Maître Yannick, Maître Yannick Kwete azoyoka Légende première volume. Mazo regrette kaka naoki Cindy Le Cœur te, nde naza maître na mo colonel, mokonzi ya mapinga, commissariat urbain de Lukungu, colonel Kinwani wana ve na biso. District eza calme, commune ya Kitambo eza pepele. Donc bazoyoka musique ya Légende. Quadra Koraman vi asalaka bachef d'œuvre, banzembo etikalaka na mémoire ya bato. Eza te bamusicien mosusu asali disque, nzembo esali kaka 3 mois na matoi, eleki koleka. Koffi Olomide akotaka, penetraka, avandaka na kiti ya mitema ya bato. Les gens baosavoure bamusique oyo lokola basere na nga Filongoi. Et par rapport à image, salon de coiffure, balobi salon de coiffure mare na biso Filo, pesa elengi awa na Bandundu, na base côté ser asalaka, azoka Légende premier volume. Mare na ngai Elise Mbongo de Londres azoyoka première Légende, mais ya na nga azolela kaka. Nasi ezala calme, il n'y a pas de quoi vous inquiéter, vous soucier ou à pleurnicher. La reine Sara ayembi na deuxième volume. Wana ya na nga Gisele asana otuna. Sikoyo de Jubek, sikoyo par rapport nde toyebaki Cindy ayembaka mwa trop, po nini cette fois-ci bosali stratégie ya kobomba Cindy na première volume, abima te, boutiliser na deuxième volume? C'était dit à quoi? Vi alingaka injustice te. Bato bolobaki mingi, Quartier Latin ezalaka okesa bana mibali. Bomoni baFerre Gola, G de Nias baleka wana. Bomoni bave na nga Jarman Bouro Mpela, le créateur de la danse ndombolo, aleka wana. Bobi ke non, Quartier Latin ezalaka bana basi te. Quartier Latin boyebi nde bana mibali. Bomoni bave na biso basuzuki Luzumu baleka, basomono baleka wana. Bomoni bave na nga lokola bamboshi Lipasa baleka, ba CNL maestro baleka wana. Donc par rapport à image, baFally Ipupa baleka wana. Nani? Fally Ipupa aleka mpe na Quartier Latin. Te, ah. Oh, te, nde yorobo yango ye mo alobaka aleka na Quartier Latin. Yorobo yango ye mo alobika aleka na Quartier Latin, tomoni mpe na Quartier. Tokangi, tobimisaka ye mpo mokili emona ye, yeba ye. Après par rapport à image, afa prodige. Oh, mais alekaki kaka. Te, ere olia mbongo nde osala na via débauche. Jubek, topusana na question si selon réponse. Tunaka Cindy Le Cœur, moto aleki na bana mibali na koyemba. Mambo bandoloba par rapport à nde Cindy ayembi te. Nde totikela ye bana mibali bayemba na premier volume. Baomba bayembi wana, bablana bayembi, Bobi Ronaldino ayembi wana, ba Abel de Charme, oyebi Abel de Charme, ayembi. Totikela ye bana mibali nde la reine star aobima na deuxième oyo ezwa na vitesse. C'est la force qui écrase, qui anéantit, qui absorbe. Deuxième force, Cindy Le Cœur. Bokoyoka bamélange hétérogène de plusieurs rythmes. La star congolaise internationale reconnue mondialement, Cindy Le Cœur abeti salsa, abeti zouk. Cindy Le Cœur abeti fiesta, charanga, abeti odemba. Oyo ebele bayaki na odemba, mais vie Pepe Ndomba bi odemba boye ezalaka te, parce que ebele bakodieme na odemba, mais qualité ebeteli odemba wana ye. Cindy Le Cœur acorrige bango, acorrige bango par rapport à image. De Jubek, ezolobama mpe mwa trop trop qui apparemment les gens nde toyebaki Koffi Olomide soki abwaki disque na marché, bafe vitesse oyo ezalaka nango, apparemment vitesse ana ye te. Bato ebele, selon bato ebele nde bazolobelaka, les gens de beti te, esimbi te, tape poto. Nayebi te soki omona yango ndenge nini, ozogérer yango ndenge nini na badiro bato baoloba. Nde nazo bato bayoka nde Légende. Te, me bato baoloba, selon population ebele, bato baodéclare ke ya formule 7 aFally Ipupa nde vraiment eza na marché, ezofrappe. Musique ya bana 18 ans, biso obeta musique ya baadulte, ocomprendre, bamajeur na bapalais. Oh oui, biso obeta musique. Ah, générique ebetaka te, simba te. Biso obeta générique ya Brada Besimba. Ye oti na Quartier Latin, ekolo wana eza ya rumba. Mais topesaki ye cours. Rumba, rumba, tosentir bamede ekangi motema na Bikodonosor ekangi. Nebukadnezar ya Nabucodonosor te. Nebukadnezar. Oh, Nabucodonosor. Nabucodonosor ezalaka te na langue nini? Ezala te ndeni bongo Fally Amine motema na Bicodonosor. Nebukadnezar. Bongo wapi okomi neti ncho. Roi Nebukadnezar, Nabucodonosor ezalaka te. Oh, ebosiko Nabucodonosor wana ezali. Topesa ye makambo, tobimisa ye maternité ya quartier latin. Quadra abimisa yo mpo mokili mono oyeba yo. Eza problème te. Siko Nabucodonosor wana yo ozoyisa biso ezala Nabucodonosor te. Nebukadnezar. Siko Nebukadnezar wana elakisi. C'est un roi ya Babylone. Ah, ok. Nzambe oyo oyo aloba Dieu n'existe pas. Nzambe abeleli ye Nebukadnezar tie futi. Ah bon? Eh, abeli liboma. Akoti zamba. Aolala esika mona banyama. Aolala pendant 7 ans. Après Nzambe azongisi ye mutu. Après Nzambe atie su na avant na royauté, avant su na trône. Roi Nebuchadnezzar. Ah bon? Papa na Belshazzar. Ah. Oh bah l'écriture sur la muraille. Men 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 teke teke le parse. Oh Nzambe aloba ne j'ai compté les jours de ta royauté, j'ai mis fin. Tu as été pesé par la balance. Je te trouve sans valeur. Ah bon? Aujourd'hui, ton royaume est divisé en deux. Donné aux Perses, aux Mers. Nde Darius ayaki amataka na trône. Ezala Nebuchadnezzar, Nabucodonosor te. Ye nde azali moto ya œil pour œil, dent pour dent. Ah. Sikoyo seke Nabucodonosor wana toloba Fally Ipupa asali erreur. Nayebi ye te. Ah, Tunanga Ferre Gola, Jésus yo oyeba de Nuance. numéro 1 ya Congo te. Eh, le capitaine qui amène la rumba congolaise au beau port. Ah, Oh, numéro Koffi 1 ya Olomide. numéro 1 ya musique ya Congo Oui, vraiment te, yo oyeba oh, ye te. Viens quoi d'animer Ligue des Champions. Yem dala chaka Bransard. Abenga Ferre Gola Jésus de Nuance, Ligue des Champions. Ligue des Champions. Na otanga question moko euti Londres, na otanga moto atindi question na te abi pourquoi bato ya quartier la te bolingaka Fally Ipupa te. Tokolingo ndeni Cindy Le Cœur aza wana. Azobeta biloko nyonso ya bana mibali. Cindy Le Cœur aza wana, tondima bano ba respect. Ah, Tondima mais Beritier Watanabe Goga mais c'est le chanteur. Non, nani? Toza tina respect nete. Respect. Respect hypocrite. Pardon? Respect hypocrite. Ah. Toza na posa ya respect na ye te. Ye moto aloba asala assemblée te kozala hypocrite. Toza bon biso na posa ye pena. Fallait asala assemblée. Toza ya moto ya droit. Toza na posa ya respect na ye te. Ba double discours te ya bena moto ba Te akomi na mote. Ba nzembo lokola. Eh, ba album moni Koffi, moto apesa goût ya musique ya Congo. Lelo poto ba musiciens bazwa valeur. Po musicien azali moto moko pamba pamba. Na ata société congolaise. Musicien ayi moto moko boye ya koleka. Tomona même na film La vie est belle. Ya mona maman Ndingara boya. Ma fille avec un musicien jamais. Par rapport à image. Koffi moto asali ke musicien ozala na gaz. Ozala na impact na idéologie. Ova na quartier résidentiel longwa na Bandalong. Eh. Yaka ma campagne. Koffi moto abanda yango. Ah, To bana mai, Wenge bata te, kla wenge. Wenge moto Bata ebanda wenge balandi Koffi na ma Eh, campagne. Wenge moto ebanda yango série ba JB Mpiana ba Werrason ba koti ba Mofleri. Wenge moto ebanda mambo olongo na cité te. Bon chic, bon genre, BCBG 4x4. Koffi moto amemi nanu ke musicien fo longwa ozala bagage intellectuel. Un musicien artiste mais aza licencié. Otanga peut-être na Bordeaux. Moto amemi yango na musique congolaise, c'est Koffi Olomide. Ah. Eh, wana azokoma nzembo apesa papa Wemba oyema nzembo. À l'époque, azokoma nzembo apesi papa Wemba 100% star. Papa Wemba ayemi nzembo ya Koffi Olomide. King Kester est mené à le roi. Ya nanga filongoi, mwasi kitoko ya Congo. Par rapport à image, boni sango ya ya nanga Elysée Mbongo na Londres. Pesa nanga pe Gisèle Hassani 100% star. Eh, Gisèle Hassani makambo moto likolo ya moto. Ya nanga filongoi, pesa elengi par rapport à image. Ozo comprendre Jamulu misuni misuni papa na Beni de Jube qui parle mbala manga te bosangana bobengana bayeba okoka te. Ozo comprendre Koffi Olomide ebele ayaka awa osoki rombo tunani azo décorer bakara suka wapi. Bato tu baya comme adversaire akoba suka wapi bakweya. Sikoyo nati volume 2, volume 2 olobi Cindy Le Cœur ayembi na volume 2. Quand est-ce tokozwa sortie officielle ya volume 2 ya légende? Kala mingi te selon ba calcul artistique ya leader ya Quadra Koraman na directrice oyo baotuna nga Cindy Le Cœur aza nani? Aza directrice artistique ya quartier latin. Ok, très bien. Directrice artistique ya quartier latin international ya Quadra Koraman. Cindy Le Cœur na ba potentiel ya kati na ye aza na ba œuvre artistique makasi nanu oyo non exploité. Donc aza kota mopao mokonzi nzambe ya musique ya Congo apesa makambu. Donc kala mingi te, tozala ngo daya na terrain. Mais tozala ngo na terrain. Koffi Olomide na Cindy Le Cœur baza na kati ya Paris. Elobami mpe ebele, babi apparemment Koffi Olomide alinga bapesa esu bani bali chance ya voyage te. Ekóma kaka Cindy, bato baza na pays moko Afrique quelque part wana, bakendeki kaka Koffi Olomide na Cindy. Bani bali baotikala, bake susu Paris, Koffi kaka na Cindy. Mpo nini mwa nini wana? Mais wana eza Quartier Latin, eza Quartier Latin fashion. Mais baomba mpe baumeli, baomérite mpe quand même batour ya bapoto wana quand même. Omba, est ce que omba na kati orchestre, omba aza danger, omba aza danger. Grand chanteur. Grand chanteur, arataka te. Omba aza na kati ya makambo oyo wana, mpo bozomona eza Quartier Latin fashion. Toza eloko moko, eza Quartier Latin, eza Quartier Latin international. Na Côte d'Ivoire bokomona bane bakozala na podium, bane bakozala te. Wana mokonzi aza calcul. Tozoya na mboka na mabele afia so mewei. Mewei chéri alololo. Tozoya wana kopesa makambo Koffi Olomide Quadra na Quartier Latin. Wana yaka calcul ya leader, wana yaka calcul ya leader nde akotala est ce que ezala Quartier Latin fashion to ekozala biso wana. Calcul leader mosama mwana. Donc tozoya na Sofitel Hotel, tokozala wana Quartier Latin international, Koffi Olomide avec Cindy Le Cœur na pointe, bana Côte d'Ivoire. Donc accueil ezala très chaleureux parce que ambiance ezala déjà, ezala chaleureuse parce que Koffi Olomide, Côte d'Ivoire nde Abidjan ndenge eyambaka mokonzi. Tozoya wana Quartier Latin international par rapport mabele ya mewei. Tozoya wana Koffi Olomide, bokoyoka légende premier volume, banzembo to premier volume bokosavoure yango. Deuxième volume boyoka mwa bamorceau eza contenu. La reine sa Cindy Le Cœur atiki na Kongo mboka na ye, mais akomekisa bino no bagoût, bozwa baavant goût ya légende deuxième volume de Cindy Le Cœur. Bamorceau eza contenu kati ya disque par rapport bana Côte d'Ivoire bokosavoure yango. Quartier Latin ozwa na mobimba, mais U Arena mpe yali parce que monde elelaki Koffi Olomide, moto alakisa baartiste musicien congolais, alakisa bango Zénith, alakisa bango Bercy, alakisa bango Olympia. Mopao mokonzi Quadra Koraman ke soki album ebimi kar mpe ye gunte eyaka na boye, zuka mbondo yaka na litaka, bomona litaka, gute azuka mbundu yaka na ngubu, bomona ngubu. Yango moni vie tokota beta maso bapale awa. Ntango bango bata Wenge bayema campagne, alive mwa sauté toke pa grand prêtre papa na so Moleka Nzulama, toke pa grand prêtre papa Moleka Nzulama, pa bawivini Moleka, toke Mont-Fleury. Yango vi atunaki bango: "Où est-ce que vous habitez?" Bon, Machela, moi j'habite à Mont-Fleury. Mais tomona mpe balanda biso bana entrée, biso za kati kote bachacho mbala bapale bachacho, oh, balanda biso Mont-Fleury, mais kuna par rapport à image. Mais na ndenge afote Jubek, toyebika na Mont-Fleury wana, par Koffi Olomide, ezala papa chéri nde mpenza asomba place ya liboso kota bapatron kuna na Mont-Fleury, asuka place. Bongo Villa Del Piro. Te, Koffi, kote Koffi Olomide azala, balobaka wana ezalaka basuite. Wana kote baprêtre. Bakabela ye apparemment kutu ezala wu lopango ofele. Moto alasaka nzela, baza toujours na nsima na ye. Kolinga toyeba moto aleki na nzela, mpo nzela eza mo nyonso alekalaka na ye. Luka oyeba moto asalaki nzela oyo ozolekana. Ndenge vi alakisa bango Bercy, vi alakisi bango Olympia, vi alakisi bango Zénith, alakisi bango clip fo ezala kitoko. Ntango ota conception ya clip ya Koffi Olomide na TV, omonaki makambo son ebele. Basalaka miziki, bande kosala miziki, mais bayebaki définition ya miziki te: l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Par rapport à image, biso tobeta Martyr, otuni moma Martyr te. Moto abanda koyemba na stade Martyr, c'est Koffi Olomide. Non, tosolo masolo Martyr te, topusana mwa moke parce que tocourir derrière le temps de Jubek. Babina cheval nanga na Nuit africaine na Francophonie, tianga na mokongo, memanga kiji kiji. Yoka, pardon, yoka question nanga, yoka question nanga. Oza porte parole ya Cindy la reine star, ndenge yo moko toyebisa biso awa. Ya mopao mokonzi. Ya mopao mokonzi. Na directrice. Na directrice. Artistique mpo na Congo na RDC, moto aleki Cindy Le Cœur aza te. Abetazondima ye te. Tika kocompare bato ya Ancien Testament na bato ya Nouveau Testament. Ah non, mais quand même, Oh. Mambila Bella, ya légende, ya ba basi oyo totikala na ye lokola bamachela mwana bakenda bapongo babeti masikiki bakenda totikala na Cindy Le Cœur ayemba biloko ya Koffi, oyebi yango? Mulu banzembo nyonso ya Koffi, répertoire ya Koffi, Cindy ayembaka. Ye ayemba mpe na wa Tabu Ley. Pardon? Ayemba na nzembo, ata nzembo moko ya Tabu Ley. Ce soir, si la rivière revient, la nature revient sourit. Le oh, mais Cindy obeta yango, obeta yango dada. Ah mais Mambila pe pa olongola opete. Te, akoka te. Oh, wana kodiembela moto wana banzembo Seigneur Rochero akomela apesa. Cindy Le Cœur alongola biloko ba Yvonne Chakachaka, wema Nzambe wokomukomboji obisa azo Joseline na orchestre grand prêtre Jacob de Varier sosa kotumbaleki kabri na gu nde biloko Cindy alongola bako apesa bango ku. Ah, tikako. Ah. Oh, abimisa mwana. Ah, si. Ah? Abimisa mpe mwana. Ebo Cindy. Mamu national, son âme repose en paix, bisa biso mais j'ai 30. Ebo Cindy. Ya- Abimisi mwana. Hein? Cindy abimisi mwana nanu te. Ya no pemi ya quadre. Ana ba bolela mpe bakoko Cindy mpe aza na ko apesa mpe koko. Te, eza défi vers mbwa bwakaki. Asala carrière solo ndelo Mambila Bella alela kobimisa mutu eza auction mosusu. Mais déjà Fally abima epa quadre. Koffi abimisa bango, bango mpe abimisa. Abimisa mutu. Mais ebongo bambasi. Abimisi kaka ye te, abimisi Babia Ndongo Shokoro. Abimisa ve na biso Suzuki Luzumu. Abimisa Jeko Bouro Mpela Charman, le créateur de la danse ndombolo. Abimisa Sam Chitu. Koffi Olomide abimisa na baanimateur Acide Kosik, Acide nini bazobanga Jeniwe Jeniwe Kidi Kidi Bebe Kero bakongo nyonso babimisa bandima yo bimisa Kongo mboka na yo. Abimisa Apocalypse oyo apesaka l'autre wana makambo Shabada Tobina kita na ye na se ya mabele konganganga konganganga Shabada Tobina. Ntango bana nyonso babimo nzembo oyokana eza te. Yo nde okobimisa bato te, bamise bayebani te, Ah, baterritoire ambassa mesi baopema kuna batoni koko. Ayebani, ambassa ayebani. Nakozwa bango, tozala bomba wana ya terrain, bakoyemba, bakoyemba bafaux chanteur, orchestre mobimba leader. Bafaux chanteur yo moko disque bavoyageur ou bien bafaux chanteur. Ye moko leader ayemba koleka orchestre mobimba. Ke cop abina koleka orchestre mobimba. Nkolo cop. Aza na beauté koleka orchestre mobimba. Oh. Complexe, le complexe de Caïen. Hein? Bimisa be bato te, bamisa bafuataba. Ah. Soki na école de champ de guerre, quartier latin ebimi boye papa ozwa maseki to ndeni quartier latin international. Bato babeta baconcert ya ba VIP ya ba 300. Bamisa bafuataba. Ba $500 na ba show. Bamisa fere baleki, bamisa fere bale, bamisia na ye. Ah. Bamisia wat oui. Ah, Jubek. Ah. Baconcert ya Stade de Martyr ezobima, Héritier azobwaka son, Héritier son, Héritier ezobima, Ferre Gola abeta le 24 juin, son ezobima parce que ve na bango ya boga alakisa bango nde koyemba mo biso ya Martyr wana koyemba efakata tolakisa bango nde koyemba lelo. Bon, mpo bayeba bazénith baolympia, c'est vieux. Lelo baowela kobeta Stade de Martyr, Sofia abeta chant, Héritier ayembi, Ferre azoyemba, apréparé biso mpe son na ye, abimisa yango to compare. Voilà, très bien, merci bien Jubert. Pousse vraiment vers la fin, mais Jubert koto oza mélancé na banda. Selon ba rumeur, ba CCCC de Toyoki, apparemment tu as une guerre avec Blanchard Mosaka. Bino na bino bana Kitambo. Nini ezolekana entre yo na Mosaka? Nayebi ye te na ata oye moni oh puissance via apesi nga. Mosaka quand même doyen na Nalobi boye, babénédiction ya Koffi Olomide na Cindy Le Cœur ezo accompagne nga. Aza Mosaka te. Luka kolia na yo, luka komela na yo, tika komba komba quadra, tika komba Cindy Le Cœur. Mais ya tanga. Soko toko koloba te, zongela vite alobeta na Izi Kitambo. Izi Kitambo bazongela baentraînement na Velodrome. Yebisaka bango. Izi Kitambo, Izi Kitambo bazongela entraînement a na Velodrome, atiaka vite abi. Wana kala le passé. Aluka kolia na ye vie. Pardon, nga de Jube frappe encore soda makasi. Luka kolia na yo, luka komela na yo. Tika kombo ya Cindy Leker, tika kombo ya Koffi Olomide. Disque na bino ebeta na mote. Oh, disque balle de match ebeta o. Oh. Nga atala match te. Oh, zebuka. Nayokaka legende. Zebuka yele. Zebuka. Lambelanga mwa ngai ngai notomsoni ya kotumba pilipili ezanga te. Zebuka moto ekangi masolo bongo na espace ya ba 3 jours ba millions de vie. Moto ateka papa na mama na succès musique makila zelomona mopao. Na bia balle de match baozwa ngo lokola 207 legende baozwa ngo lokola velo. Natalaka na nga match te. Te wana eza siko disque na bi balle de match wana disque. Nayokaka na nga nayoka legende okoki nafandi bo bazo nafandi place bo mamo legende ebandi so nafandi place mamo Koffi Olomide bayebi ke de Jubek aza na international. Luka kolia na yo, luka komela na yo, tika kombo ya vieux Rambo mpo na okeno tina tina lifobo mpo ana loko te. Ah. Alenga na ikala. Eh, wana grand parolier. Nini? Wana grand parolier. Wana archiviste ya ba porte parole. Sala émission, aluka sujet. Ye aluka sujet. Biso to argumenter. Na bete kao na Mirador télévision. PDG Michel Adilouya, son âme repose. Na beta ye. Mutu quadra kora ndima. Aza mukie. Le savant quadra kora benga le savant. Nini? Benga mosaka le savant yozo boya. Chronique musicale à lingala facile. Kileloti, modernisation. Verbe na bete na verbe. Ah. Okosi. Na bete na verbe. Yeah. Alenga na kikala. Ah. Na kilelo na bete mabe. La chère Mosaka. Aza bébé na boulot. Ane vieux. Ayem basilo biso ba dejube toya nango. Baki. Boza da bomboli mon ami personnel particulier. Tala, baki lelo akoka te. Tala, aluka kolia na ye komela na ye, luka vie. Kotia mosala na mozindo te. Kotia mosala na mozindo te. Kotia mosala na mozindo te. Luka kolia na yo, beta matolo na yo. Choke na yo, kotia mosala na mozindo, nazobandela ngo. Yazala deya patron na 4 mapango. Nini? Na 4 mapango. Chef du chantier. Pardon? Chef du chantier. Wa mapango ne moko tomonana ba livrer parcellaire ba ba fiche. Chef du tuna ya na ngai wana filongoi. Mwasi kitoko ya Congo. Par rapport à image. Boni sango ya na ngai Elysée Mbongo de Londres. Ya na ngai Stéphane Yeyo. Molobeleka Marie Claire Kengo. Nga bana ba bwanya. Chef du chantier. Ah, okay. Chef du chantier. Oh, wana boss, tala. Chaque fin du mois ba locataire ba nalobi no boy, chef du chantier. Oh. Voilà. Superviseur. Merci beaucoup de Jubek. Ndenge bena na superviseur pa ya nanga date owambe bolefa. Date owambe bolefa. Voilà. Naza chef du chantier. De Jubek to chef du chantier. Ah. Oh. Ok, vraiment vers la fin. Moi j'ai bango. Chez bango wana. De Jubek, de Te na la chef ne mokonzi, chez bango wapi? Chez bango wana. Ok. Ok. Chez les parents, chez les parents, chez les parents. Mais de Chez les parents, nanga na ninga nenda chez les parents. Toto komona l'artiste Fally Ipupa mona mboka ayaki azaki na Kin. Tomonaki pe Emmanuel Macron basala visite na Bandal, Bandal c'est Paris. Babela ba chef Enek Mokonzi. Mais epesa ba guerre ebele toyolanda ba dire ya Maître Gims. Après ba dire ya Maître Gims tomoni ba se désinstaller so de se désabonner na ba Instagram nayebi te moi conseil na ba artiste na biso pe Gims a moninga na ye te. Te ben Moni na Congo na ye. Na RDC. Gims a petit Fally. Eza mopao Quadra Koraman. Après mopao na Congo oyo. Parce que bele ba ganga ba international. Obita mo VIP oh là là olé olé eh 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 banza ba vice versa. Eh papa akomi na mte. Après Koffi Nzambe Afrique. Maître Gims na Dadju tigicha tigicha chan chan. Mais tango loba na Afrique après Koffi na Maître Gims wana mais to tolanda Fabregas abi ata na liste moko te batie ba africain ke congolais moko aza numéro 1 to congolais moko to figurer na ba liste oyo ba meilleur artiste ya Afrique. Mopao Gims Dadju Fabregas pas Makafu. Héritier Watanabe Gogan mais c'est des chanteurs. Ferre Gola Jésus de nuance. Bina fili chikicha chikicha bao batikali bavandrier miziki ala odemba na babeta odemba bongo te. Oui. Bo Robinho Mundibu abeta pe odemba te. Nani? Robinho. Elenge ya mbongo, elenge ya mbongo, kagagaga, elenge ya mbongo, elenge ya mbongo, kanganganga, elenge ya mbongo. Ah, elenge ya mbongo, tala te inonce bina vie nanga quadre abada mokolo mbongo. Mais de jube totolanda président Manda. Okomisa nga te Macron ayaki zela. Oyebi ke zela. Oyebi na nuit africaine na francophonie. Okay. Ba-artiste musicien congolais bazalaki. Cindy Sarkozy azalaka awa. Cheval na nga na stade de mardi. Ovie kesa koya na podium. Okay. Memanga tianga na mokongo. Tout le monde kiji kiji. Sarkozy abangaka si bitumba ebandi na mboka. Bayebisi artiste Cindy Leker à la voix féminine. Moto azoyemba rumba. De Jubek. Oyebi? Ouais, voilà. Le plus grand événement 2012. Nayebi de Jubek tokomi na suka basinele biso kuna te temps déjà ekoki. Question kaka ya suka tokabwana awa. Nalingi kaka orépondre kaka na mokuse, kokenda nga molai te parce que nayebi olobaka trop. Vrai ou faux, Sarah Solo azoya quartier la te. Mais eza orchestre ozala la bienvenue. Eza code de champ de guerre. Kuna fo ya kuna fo tonda ti. Bon ya problème, aza artiste ti. Bongo eza mabe. Ayepa Nzambe. Sarah Solo Ke bato bauta faire ekuta yaka wana. Abi na bini trop. Kote kobina de danse merci na wenge. Oh. Soda oyoka cours ya pona soka lang ofazwa Bongo kuna ayembaka te. Ayembaka na ye mais degré ya chant ye fala azwa cours ya prononciation ya langage. Ah, ok. Balakise yoka guitare nga nayembi te, natiki bapetit bayemba. Nga mopa mokonzi abeta nde guitare. De Jubek ba dédicace tokabwana déjà parce que biso ta tokomi na suka ba dédicace. Jésus de Nias kuta ayaka wana aozwa cours ya guitare. Bongo soki ya ye ya problème ayaka kati par rapport à image wana Nzambe. Pesa ba dédicace tokabwana mbala moko. Non, bambote na babiro bakofiati tout bakofifine de Jubek parle mbanga na manga international vie na nga inspecteur de Jubek yeyo soda makasi. Mama Rifa na Londres, Mama Rifa na Londres vie na nga Chibo Apula ballon d'or, Chibo Apula ballon d'or, oncle RC de Jubek yeyo vie na nga Edi Diora, Edi Diora petit noyo de Jubek frappe encore colonel Fifi haute cour militaire. La loi est dure mais c'est la loi. Moto azo décide la loi aza te, bato bazaka la loi est humaine à tout le monde sans discrimination raciale. Mosaka balambaki na ngai ngai, mosaka balambaki na njombo, biso bangala moni to luka kolia na yo, luka komela na kofi ya moninga na yo te. Cindy Leke ano na 5 pa moto atoloba $100,000 en espèce boye god. Luka disque tuli bozobeta te, bato babona bango match bi tozelaka Cindy Leke toka deuxième bana basi tout monde entier nalembi ba dérangement na ba mama base tozalaka Cindy Leke la reine star tozalaka Cindy Leke. Merci beaucoup de Jubek. Rendez-vous tous la deuxième volume ya balle de match. Merci na chef Fenech Mokonzi Mama Fi. Un grand merci. You Arena ezali. You Arena. Babolelaki You Arena ezali le 30 oyo na Côte d'Ivoire. Na mboka ve na ngai Mewei, grand prêtre Mewei. Quadra Korama na Cindy Leke na quartier la tête oza wana le 30 avril na Sofitel Hotel. Na Sofitel Hotel ba Ivoirien bon réserver le mokonzi Nzambe azoya musique ya Congo, Nzambe ya musique africaine azoya bo akeye ezala ambi boko savourer les jeunes première volume et puis na ba morceaux eza contenu na deuxième volume la reine star Cindy Leke par rapport na pesa numéro contact. Ouais, rapidement aussi. Plus 243 ya Willy Moucheni le véritable code ya mboka, code mondial. Ya Willy Moucheni plus 243 97 49 62 404 plus 243 ya Willy Moucheni le véritable code mondial. Ozobwaka ya Willy te. Te jour nolia mbongo nde nabwaka. Olia te. Te, il faut nalia na. Nde nabetela indusa boye. Nga bwaka bongo te. Nga il faut nalia fa nabwaka. Le véritable code mondial ya Willy Moucheni plus 243 97 49 62. 4 4 Mama Karine Kakonde wana mama na nga molimo. Voilà, merci Mama beaucoup Karine de Djibek. Kakonde. Merci de Djibek, tokomi na suka vraiment. Le révérend docteur Jean-Louis Kakonde, bandimi nyonso ya Mission mondiale ya rédemption. Nzambe ya rédemption. Voilà, merci de Djibek. Nzambe ya milimo basakoli. Merci. Nzambe ya rédemption. Merci na batu tout. Nzambe ya rédemption. Nzambe ya milimo basakoli. Moi je dis un grand merci à Cap Doudou Nzenze ya mama Jenny Cap Doudou Nzenze, Cap Doudou Nzenze ya mama Jenny namoni bon le roi Manitou, le champagne qui gagne ya roi Manitou, le champagne qui gagne. Un grand merci à toi aussi Reims Mouya, big dédicace na yo. Merci aussi à un bon tonton Babi, l'homme qui solo avec les vrais cash. Romy Irachomba depuis Paris, Azota la biso, Nancy Dumba la reine de plus 33. Mon vieux papi Mokala la carte qui gagne, Nathalie Ramazani, moi Nzambe, maman na Maëla Onia, Motema ya président William Ikonia, Olivier Nzingiti, les pauvres de la ville, na batutu, batali biso, bo partager vidéo. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Jubelesa garçon suisse Mary Sindani Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa National Golf na aux États-Unis Oyebisa Manix Mambina Christophe Oyebisa Oyebisa Honnête Elekube oh. Oyebisa Milandu Milandu Audace Oyebisa Oyebisa Oyo yebi nga mobimba na.